Lengena tune, bafi bazara na ketu, bafi bazara mtema paso mninga bungi. Boka kakate. Baby sikonde zabri. No benga nzambe na telefone na tune. Papa, kitoko pesanga o. Comment? Fili ki ma grâce. Na bengena. Lebi na butu, na uti cour. No bima na nzela gombe wana. À 19h. Naleki na moni jeune fille mon boy. Atalinga makasi. Ngabi fille c'est comme ça binga. Et puis Kasongi bonsoir. Yukanga bonsoir merci. Comment allez-vous? Abi est-ce que Esayo ozomona? Ozomona. Oh. Na bouquin c'est canabi bébé. Comme on est grâce. Donc nengana lobaka boye. Ce que écoutez na mutumoro mona na TikTok oyebiye, faut que pesa na mbote. Et c'est lenga vraiment. Zambe na boya, olatike mo vanzina bo santu. Ozinga mina majeno, bakoye mela kayuto pepopa. Mbote na balandi ya émission Toli kati na bonzambe, toye kolobela actualité, bandeko. Motema mabe ekomi na sachet ya sika basaleli nanu te. Imaginez lo so basaleli yango nanu te. Eza ya sika impact na ndenge ezalaka par rapport au basaleli. C'est triste et regrettable. Vraiment, esali pasi, esali mawa. Samantha, la fille que vous voyez là, et bandeko toka iliwa Samantha, je crois plus ou moins 2 semaines, hein? Ouais, 1 semaine et demie, 2 semaines. Samantha, la TikTokeuse, une fille qui faisait ses tricks, ses histoires, toyebi TikTok ndenge ezalaka. Et moi, si, moi, la batamoke, et elle a plus ou moins 20 ans. Ouais, Aza entre 20 et 22 ans. Là, vraiment très jeune, à moi, la moke. Et à flair d'âge, à salivité, nandimi tatiki mwana. Vraiment, bandeko jalousie en haut niveau, ezo kendele niveau komeli. Donc, au fait, Naomi tout na ba question, nazo réfléchir, nazo lingana se positionner, mais na comprendre te. Au fait, bref, ndoki arotika la ndoki. Oui, moto wa motema maba rotika la motema mabe. Yango wana nde lo repoussenga bandeko na sala vidéo to pe voice oyo pona ko avertir to pe pona ko kebisa baike. Écoutez, mokilo bozomona bato nyonso bazalaka ndenge moko te. Omoni ndenge okanisaka ozalaka parce que mingi bato bakanisaka ndenge nga naza ndenge songolo azali. Non, détrompe-toi. Surtout bato bazalaka motema malamu, surtout bato bazalaka gentil, surtout bato bazalaka bien na bato, bato balinga progrès ya baninga. C'est vrai baza ebele te, baza ya moko moko. En fait, ces gens croient, ces gens croient que bato nyonso baza neti bango. Ma réalité, tout le monde n'est pas comme toi. Mokilo ozomona eza pollué na mabe. En fait, c'est le mal qui domine. Mabende mutu eza likolo. Et bato mabende baleki bato malamu. Voyez? Bato malamu na mokili baza na kati ya exception. Donc, cas général ya mitema ya bato na mokili to vivre. Eza méchanceté. Eza motema ya mabe. Oto so benga keto. Et yango moni, il faut que ça la très attention. Bandeko mwana bo mona ya mwasi. Et comme mutu nyonso, les réseaux sociaux, c'est pour tout le monde, n'est-ce pas? Ouais, chacun a sa libre, hein? Il y a ko sala o ya sepeli. Et elle utilisait ça positivement parce que ça na bato ba utiliser négativement. Ko ya ko finga, ko ya ko azawana banda ko saba biloko na ye. Azo conseil, azo sekisa et to mona même ce trick ou abana ko sala. Azo sekisa, azo encourager, azo motiver. Et les gens l'aimaient. Quand Nepo Babane ko sepela nae, elle est jolie, elle était jolie. Moi la batou, azala qui bien et elle a tiré au fait. Et mukile linga bongote, mukile linga ndengwana te. Ozo laksanine. Et pourtant, okoka pe ko sala lokola e. Ou soit okoka pe ko sala eloko oyo ya yo ko créer pe ya yo
parce que ya créa ki aye style na ye eloko na ye esimbi pe esimbi pe ba slogan na ye ba makambo na ye oyo abandaki kosala wana ya pas que elle mais neti yo omoni ke non ye ça va mais fallait yo mpo osala pe oyo ya yo mokili ya biso nyonso bandeko mokili ya biso nyonso sikoyo jalousie ntina niveau ya okende kotya fin na vie ya motu les amis la vie est précieuse la vie est sacrée koboma moto eza eloka moke te sikoyo motuna eza bato babomaka bato batiela baninga poison bato bayinaka bato batiela baninga bacloque en jambe après avoir koboma to kosala moto mabe ozwi nini après avoir koboma to kosala moto mabe oremplace ye to mpe oyo azalaki okomi wana to mpe okomi neti ye to oyo azalaki nango ozwi nango te okomi Samantha pe te à quoi bon ka o éliminer moto les amis natali enterrement matanga ya ndeko mwasi oyo esali pasi komona ndenge famille elela komona ndenge mama olela komona ndenge bandeko baolela nani yango na mokili oyo to mama nini yango na mokili oyo alingaka ye nde ndenge aza mama bongo ya kokunda bana na ye to mwana na ye moboti nyonso bakundaka na ye mpa bana na ye c'est aux enfants ya kokunda baboti et non na baboti kokunda bana bandeko makambo ezosisa mayele esa pasi na motema yango bomoni photo loba oui photo loba ya de ces choses là tokanga na biso minoko ou encore yana mpe na importance te koya kolobela ngo mais ya de ces choses là c'est vraiment important koya kolobela yango parce que batoli tozopesa conseil motivation tout ce que vous voulez il y a des gens qui en bénéficient oyo des fois oka inbox mère merci voyez un peu ezosala biso bien quand nde tolobaka ke sans vous toza eloko te parce que bino nde bozosala ke mosala oyo tozosala esalema parce que à chaque fois que vous commentez à chaque fois que vous regardez ça nous encourage aussi c'est pourquoi tosengaka na bino faites large diffusion et oyebi te eloko partager peut-être que soulager motema ya mutu moko oyebi te parce que vie na ba réalité les amis il y a des gens oyo bakutana ba problème ba ndenge na ndenge il y a des gens oyo mokili ekomi ye bololo ngambo amoni ami bomane kaka mais na nzela ya toli kasi na bonzamba comprendre que vie ya sacré ntango moto atie ntango nzambe atie nga na mokili ya na ntina peu importe oyo nako faire face il y a de l'espoir parce que nzambe anzambe akofraye nzela makambo mpe échanger parce que en te suicidant au contraire ntango mosusu okanisaki na oke kopema mais okende kobakisa mpasi likolo ya mpasi yango te tozolobela juste ke baémission tozosala combien ezosunga bato parce que les gens nous remercient les gens vraiment bazosepela tozokontinue lisolo ya ndeko na biso ya mwasi ndeko na biso ya mwasi abanda kosala babiloko na ye na TikTok bato banda koapprécie bato banda kosepela bato banda kolanda ye et ça suscite une jalousie ka nde mutu mwindo azalaka parce que tozala ndenge oui l'homme noir kaka ndenge toza mwindu nde mitema ezali parce que en tout cas ça craint vraiment je sais même pas naloba nini empoisonner moi si vous croyez ou encore vous pensez nana ngo asali eloko wana to nana bomi mwana so eza moto o ayebi ete parce que une personne qui ne te connaît pas akosala mabe te po ayebi yo te moto akosala mabe ya moto ayebi yo comprenez eza moto ayebi yo so bolandeli oyoka moto abomi eta mosu ya master na ye oui bakende eta mosu kochill mwa jus mwa taba mwa nini ndenge ezala kaka baglisele eloko parce que akufi na poison bapoison yango eza bapoison ya bakongo wana oyo ezosalaka 24 heures esi esali mosala tout de l'état yo bando yoka obandi badouleur wana ti bokendaka deja biloko nyonso ya kati esili
Donc, l'espace, il y a ba air, s'il vous plaît. Et on va faire un effort. On a peut-être retrouver encore ma photo. Il y a moi, regardez comme elle est jolie. Mais l'espace, il y a ba air. Abani ko dégringoler. Vous n'avez pas l'idée. Et moi, on a changé, a commis pas la konzi, n'est-ce pas, ça va air. Et a commis vraiment méconnaissable, tinandenge et mimi na liwa. Bande konangai. Et mambo eza mambo ya mukete, hein. So nae a personnellement, eza pona ko benda batomatoi. Eza pona ko tepe sa atolinde na mesana ko loba. Fungola matoi ya yoka ngai. Vraiment, na linyo pesa vraiment litoi. Na lobi, yo yebi bien que balingana na bango yote ombisi ko tsa makolo wana, tu le sais très bien. Siko okenda ko luka nini kuna, okenda ko luka nini ba oboma yo moko mususu. Nzamba okita te po aya ko faire comprendre to pe aya ko pekisa yo que non ako tsa makolo. Le fait que déjà asalaki en sorte que o comprendre et que o comprendre, c'est à toi ya kozwa garde. Voyez? Yesu azoloba na Matthieu. Je vous envoie comme des brebis au milieu de loups. Eh! Attendez. Bato yo ba yebi ba nyama, ba catégorie ba nyama, comment ba fonctionnaka, lolenge na bango, o bango bazali, je crois en Afrique totanga zoologie, hein? Science zoologie, toyebi banyama, toana ba animaux féroces, tozana ba animaux domestiques, toyebi loup a nature ya nyama nini. Et tant batie loup na agneau, toyebi sort ya agneau. Mais yeso aloba ke non, na otinda bino rola ba agneau na milia ba loup. Taboyebi, attendez, eza mission suicide, mais ba risque, on vraiment eza eloko nini muto yo à comprendre to ayebi kande na utu ko expliquer wana comment est-ce que nyama zali aloba meno. Attendez, oza mission suicide, comment yesu comment nzambo aza bolingo kosala eloko aboye. Mais abaki si boye alobi boye, soyez doux comme la colombe mais prudent comme le serpent. Nde eloko obikisa agneau au milieu ya balou. Prudence. Nde eloko obikisa yo. Et puis na douceur. Nde eloko obikisa yo. Maman, papa, tu as besoin de la prudence. Et kenge fait l'homme, comme disent les Congolais. Ils en adagent mo bat balobaka. C'est vrai, ce n'est pas dans la... En fait, nalina lobanina mi robongi sango. Bon, ils ont verset biblique te. Mais, na Bible ezali, oui. Balobara boye. Mi batela na lingala, mi batela nzamba ko batela. Qu'est-ce que cela veut dire? Cela veut simplement dire zamaele. Oui, parce que tant baoloba mi batela, c'est vrai muto batela ezalaka nzambe. Mais baoloba no simplement keba. Omoni même muto liboma, pour katsa balabala tala à gauche na droite, maza liboma. Vous comprenez? Kosarana na vite. Yo koya kate, nzamba obatela ngai, otala te mbala moko kati prince, ba otuto okufa. Yo ko sazarde te biloko, ba ebiso ke no mon biloko na yana poison, nga na nzambe na yene ko liango, nzamba obatela. Non, ça c'est tenter Dieu. Donc cela veut dire quoi? Omoni place connaissance ezali, hein? Motif ya conscience ezo sala. Nzamba osala eloko te. Pourquoi? Parce qu'ayebi ke yo yebi. Ya on a posé une question, yo yebi ke balingaka yo te bisika wana, okenda kosala nini? Ba obomo moko mususu. Ba oboma yo mokolo mususu. Tu dois faire très attention. Naloba ine bandelike na mokili oyo tozala nde moko te. Omoni mote moza na ngwana. Tout le monde n'a pas ses cœurs. Omoni oza bolingo wana, olinga programme tu nyonso, c'est pas le cas pour tout le monde. La majorité ou encore généralement l'homme mutu, hein? Bato na mokilo bazana bomba tamala mute. Nzamba oloba,
que le cœur de l'homme est méchant et tortueux. Dans le livre de Jérémie. De tout, qui peut les connaître? Il n'y a que Dieu qui connaît le cœur de l'homme. C'est pourquoi, que ça la confiance, c'est pas à moutouté. Naïbi keza na bandeli. Ko sala ka confiance et pas ya mutu te. Ko pesa mutu confiance te. Omoni mutu. Wana mai na makila na nzoto. Ko pesa ke confiance te. Parce que mutu a bizarre. Omoni yeso oloba. Na ko kabola, na ko tia division a macha mote, a maskata bombate, alobi na ko kabola, na ko séparer. Mama na mwana, tata na mwana, mwasi na mobali, ndeko na ye. Mais eza maloba mo eza scandale, eza choc. Ndeko na ngai, okabola biso, mama na ngai botinga tata na oui. Pourquoi? Simplement parce que mon thème mutu ya mabe. Et Jésus étant Dieu, connaissant l'homme, yango monya lobe lokwana. Il voulait dire quoi? Il voulait simplement dire neko kabola bato ma be na bato malamu. Yango monita nzamba keli mokili ne bandeli. Molili ezalaki Paul ezalaki Bible lobi, il sépara le ténèbre d'avec la lumière. Et koki ko cohabiter te. Moi je plains ngana kamo bato mosusu. Aibi ke bato na ba bata mabe. Mais au nom de l'amour, azala na bango, akenda na bango, akenda kolia, akenda komela, non, il faut kolinga bayini na yo. Ah mais c'est bien. C'est bien, faut inalinga bayini na yo, c'est bien. Mais façon yo memela on a modèle zo ke balobite oyina mutu. Oui, balobite oyina mutu parce que moi na nzamba inate. Oko inate. Mais ama yele yebande nyo vivre na batu sinote. Ya ba ko abrégé au vie, ba ambition nyonso botala mwana. Regardez, à flair d'âge, elle avait des ambitions, elle était intelligente, elle était jolie. Zaki na vimula ili boso na ye, abalaki même pas nanu, aboti nanu te. Attendez, boye ko limiter ka vie mutu akei na miniso nde tozo loba ou encore ndozo landa ngai Samantha ana sama bele bandeko na ngai. Akufi to mone suta ozonga suta akei. Aosekwate akei tala famille tikali na pasi tala pota na motema ebongaka ta moto abelaki abeli bomoni kake ayepema na kimia malgré ça pasi mais mwana bato azalaki bien normal un matin kaka boye alamuki soki nini malaise soki nini komba mema na hôpital complication na espace ba jour moto akufi. Imaginez. Pour nini parce que bato mitema mabe nde baye basali ndengo na bandeko na ngai mokili oyo bozo mono yo les gens n'aiment pas les gens ndenge balinga mi balobaka effectivement yesu alobi na eko kabola ndeko na ndeko. Oui, même ton frère, même ta sœur aoza l'ennemi na yo. Oyebi ke ndeko no wana linga kote. Oyebi ke mama na butu apumbwaka, papa na butu apumbwaka. Il faut linga bango, mais zala na ekenge yeba ndenge nyo vivre na bango. Pourquoi? Parce que mon monde spirituel, sentiment zala te, mon monde butu, ndeko zala te, master zala te. Mutu obwane molimo moko te, c'est un ennemi. Omoni mama oyo ana misala mabe. To tata, to mwana, wana misala mabe. Bakoyebisa ye ke omoni ndeko no wana, omoni mwana no wana, omoni mobali no wana, omoni yana yo wana, il faut bomaye. A kosola te, a réfléchir des fois te a bomo. Oui, parce que boza binemi ezalaka bongo, yango moni yeso loba ina eko kabola. Dans le monde spirituel, sentiment ezalaka te. Yo lokolo wa mutalo yenge, pona yo non ngana sambela, oui c'est bien, il faut prier, mais Bible zoloba bana ténèbres bazama yele koleka bana lumière. Ba chrétien baza trop superficiel, trop likolo, trop zololo bolimbisi. Mais c'est ça la vérité. Yango moni bato ngambo na balekela biso esprit na ndenga ko sakana te. Na ndenga ko sakana te. Et aujourd'hui bazo zo biso lokola ba proa bazo silisa biso ka boye
au nom de l'amour non na sambelaka il faut kolinga bayini na yo eza bien ya mabe te mais o vivre na bango ndeni tala baliaka na satana sani moko te baliaka na satana sani moko te baliaka na satana sani moko te mais kokamwa nde bato mosusu bana légèreté moko boya kovivre na mokili oyo ye azokanisaka no bato baosepela na etala omoni na mokili oyo un moment il faut kozala hypocrite te mais vivre lokola hypocrite ah oui sala sembla neti oyebi te mais oyebi tu comprends un peu po ba comprendre un peu position na yo te omoni moto oyebi ka mabe tala aochange te omoni ndoki okosele tout aotikala ndoki osombeli ndako na ntongo na après-midi abomi yo c'est ça parce que eza nature na ye nature ya moto bachange yango te omoni moto ya mabe nature na ye eya mabe aotikala mabe eloko echange à moins ke abongola motema afungola motema ndimeli yesu akoti molimo mosantu azwi place atransforme ye mais tant ke aozalaka mutu tant ke aozalaka motema mabe ndoki tant ke aozalaka na nature wana ekandimeli yesu te détrompe-toi, y a rien que tu puisses faire ou que satisfaire motema na ye eza te ato sali elo te osali mabe te mais le fait que il t'aime pas le fait que étoile na yo est dérangé elo bat bayebaka te yango wana yo bi pourquoi bayinako yo mo mituna okomprena te nzambe yango nga nasala nini nga pourquoi bat balingaka nga te yango étoile siko yo na miso mibale bango bana miso 4 baomona yo bien baomona ndeni ozo lumière no ezo déranger yo nti baosepela no te ezalaka moka sozo tayi wana aolakisa nini ezali neti Joseph na bandeko na ye étoile bando déranger mosusu ye bandoto koya kobetaka bamasolo no po anini bakoboma yo ya bike resme ezala na plan nzambe nde penza asuka na citerne kande babwaka ye na libulu wana abika mai ezalaki te nzambe ayebaki ke babwaki kuna asali en sorte ke mai ezala te ye alinga kufelaka na libulu wana Joseph bandoto yaye kobeta namoni na kozala mutu munene namoni na bango balingela ebulu faiseur de rêve faiseur de songe ye azela tokozwa ye azela to ndenge bakanelaka yo omondo ozana balingela ko boule pour ton information mokolo bakozwa yo na mbiscade obika te vivaka na légèreté ndongo vivaka wana salaka bablague wana ya nyonso ya koyoma solo no kobetaka osombela obo ifo kobeta ozongisa bo ifo koloba ozwa mosala bien ifo koloba ozwi mobala bien omoni ke no mambo ezopromettre munoko kangaka te makopa omoni nde kopa bongwana omoni nde kopa bongwana akoma kopa mayo omoni amela yo lelo olelaka n'est-ce pas oregretaka c'est ça le cœur de l'homme discrétion mama discrétion papa vivre on dirait neti te sala sambla sho eza te vi nyonso yango parce que moto akufa eza yo bango baoluka nde yo baoluka motu na yo baoluka shit na yo baoluka mort na yo mais attendez yo ça va ventir de yo kansake non ka nde yo ozalaka na bango nde bango bazala yo bongo te baflataka yo basalaka basambla so boza na bango me na nsima mokongo na oyeba mbaloba na nsima mokongo na yo oyeba mbaloba na butu to bakutana oyebaka nyo basala na kombo na oyebi te kumisa nzambe ndo ya bomoi me za nde mayele za mayele yesu alobi bozala prudent lokola baserpent oye prudence ya nyoka salaka baje te ata likasaka ya pamba oso ekwei na nzete likasa s'il vous plaît azali soki oyeka likasa bandeko libanga te likasa ekwei na espace ya baseconde se retrouver na 100 mètres nyoka c'est ça la prudence d'un serpent nde loko yesu andoloba na baoya ye donc au fait moindre mouvement moindre mouvement mopepe onine donc moindre faux pas moindre eloko moko moni yango mwa ndenge parce que tu peux pas faire confiance
faut bendana. Donc faut bendana. Oui, makelele mo bondire. Te telemana na musika. Ki mana mbango telemana na musika, tela ona na musika oye baso ezani. Nyoka zala abongo. À partir à 100 mètres, on comprendre, c'est ça la prudence. Mais yo qui parate, yo qui parate, oka penda mbutu, penda bulu yekelo omo pende leke salema, na kombo na yo. Mais on lekisa no ango, tenga ki pananga te, c'est bien. Ba ozwa yo moko mususu. Ba kozwa yo moko mususu. Wana, erata ki me, zela. Yango moni nzamba okebisa yo. Pendant que je parle là, tu sens que, en tout cas, de quoi lo banangai. Partagez émission. Partagez émission ya nzamba opambola yo. Yaya vivre ne kenge, mokili oyo lo yengete. Mokili oyo lo yengete, sinon to okufa. Okufa. Okufa tande ko mwasi o. Mwana mokie. Mwana mokie asalini. Rien du tout. Elle n'a rien fait. C'est ça la jalousie, hein. Au sale l'autre. Kapo ba omona okandingo zana et susciter jalousie. Elle a fait quoi? Nandimi koute TikTok en bando au foutail. Je ne crois pas. Attention bando foutail recevez combien? Eza pas CP mawa. Kaka to visibilité wana ya bato. Wana. Pat ba osepelane ba oseka. Ndenge mo alobi na video wana ke mkomso leka na balabala batunie yonde na ba slogan na ya bwa kaka hana. Vous voyez un peu, dans moi eloko wanaka anganzambe. Bandego sali passé. Et sali passé quand j'ai vu cette vidéo ma monsieur Tambola Engai, j'ai eu très mal. Alors très mal. Mais que voulez-vous? Wabi lia, tu manges partout, tu ne contrôles pas au nom de l'amour. Bandego nanga ba massa nangai. Soko yebaki, sondamba ba fungolo mitema na bango mona modèle za nakati. O kima nation obima libanda te. Eza pasi bandeko yango moni ya eza important. Mutoza na nzambe. Na te a toujours na loba toujours na bandeko après avoir opé sa toli par rapport à tout ce qu'on peut voir, tout ce qu'on vit, nyonso bongisa relation na nzambe. Parce que muto ko batelo malamu eza ka nzambe. Obita on a un bon terme na nzambe, a bombelo lorote, a ko épargner, a préserver, a délivrer yo. Ozana ba sensibilité mo boy, ozana ba avantage mo boy par rapport à bato mususu. Parce que mon bato mususu, ezana ba mamsusu qui échappé mais tant yo za vraiment close na nzambe, il y a des choses qui échappé yo te. Au moni Bible zo lo bezala mabe mo te komaka, sans que nzamba avertir ba oyaye. Mamunyo so komela abiso. Même likambo komeli ne on abiso moi si. Tant mususu te, nzamba avertisa ki. Mais elle n'avait pas compris. Tant mususu pa lota indoto. Tant mususu pe kande ba vandara na ba master ngwana mo elo mo pe bima na lo na nzamba permettre elo mo pe bimelo ba maboime ya tiraki attention te. Ta bandiko na ngai faut ke bara na maloba. Oka bozana ba master boy. Mamuto alobaka ate. Alinga côté, au fait, le Seigneur, andamba olinga de ce qu'on faire comprendre, mais yo zongo à la légère. Que bana babilo ba sentiment. Batumsu bazaroka, ta sala ineka blague te. Bible zoloba, c'est dans l'abondance du cœur que la bouche parle. Muto aloba na yo, nga mutusi aloba na nga, yo to linga na biso yote. Mais en blaguant, on était en famille, abino, yo to linga na biso yote, c'est juste que parce que c'est la famille, Yango moni bo comme c'est la famille c'est tout à fait normal on fait semblant. To seki biso nyonso. En fait c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle dit la Bible. Tu vois un peu. Et l'obama qui blague mais ngana spirituel na ibi ki e a blague te. Na ibi ki e a blague te parce que na lotamba le belé na confirmer te zanzamba bando ninga avertir. Bien que la minute on a comprendre na ngango te. Nazora na ngo peka je bato ebele bazara bongo yaya keba na ba malobelo ba martang toza ensemble tango tozo solola tango muninga mo musela nzamba betela li solo poto chité alobi amina mo invité à presser na convention pendant une semaine alobi chaque jour tango bando kende a no changer cravate a no changer chaussures a no changer veste donc a vraiment propre
oyebi ke ndeko wana asepela te master ne wana omongo mosusu mpenza atali ayebi se oyebi ke yo oyebi eza babilo mosusu motu mpenza motema etondi akoki kobomba ta bimisi yango mpenza après moko aye koregrete na esopi ngai ezalaka bongo nzambe moto apermetaka oyebi so nzambe alinga expose yo ayebisi moningani wana alobi na ye oyebi ke ngai kutu mokolo convention bilo mosusu na olata yango ba 2 jours mais yo mpenza oyebi ke yo nga na kotiela poison moko mosusu imagine bota maloba makasi boye mangala makasi boye après barango yo motu na ngai yo ndimi mpenza na kosela kwana masa pa azwi ka je mais c'est un homme spirituel alobi mère nazonga so wana te ti lelo masa wana nayebi te certainement ta mosusu pa alukanga mais en tout cas na tourna na nga page c'est ça la prudence. C'est ça la prudence. Une personne qui te dit comme ça que non, oui que yo nga rotio le poison comme souka pa mona yo façon zo zala zala moi ba jar. Mais non, attendez. Vraiment tozo le la prudence. Yaya sala keba. Omoni mutu bolia na ye, mutu bozala na ye azalaka muninga malamu te. Aza motema malamu te. Alinga na ye progrès to avancement na yo te ndenge ta mosu yo okanisaka to yo mona ke ozalaka bien na batu nyonso te faut vivre na ekenge parce que mokili na mambo ebele na bato ebele barate bamawa misusu batikali na badefo ya vie mobimba malformation misusu bakutana baproblème j'étais au fait on a tellement de témoignages par rapport à mambo oyo mais faute de temps tokokoka kolobelango te toloba juste essentiel. En fait, on va avertir par rapport à la prudence. C'est très important les amis. Faut que mon vie à sacré. Oui, vie eza précieuse. Okoki ko vivre na ba légèreté moko te polobi vie yango sukaka boye pourtant nzambe atio na mokili na tina. Existence non na sena moi eza lobi kwa bato ebele eza bonheur ya bato ebele délivrance ya bato ebele par rapport ya planning ya nzambe ya mambo nzambe atinda yo oya kosala na mokili. Il y a des vies, il y a des familles, il y a des nations, il y a des gens au bazozela bazozela yo au fait na nzela na yo nde bango bakozwa nzela pour ba s'en sortir na balolenge mobwe siko yo ya vivre na ba légèreté ba sentiment na vis-à-vis ya ba master ya ba batu moko boye o balingi yo te ba osalo mabe ba oboma yo nzamba osala nini parce que déjà si apesi yo connaissance voyez un peu donc vraiment faut faire très attention yana bandeko ebele nayebi ndeko moko toyoka témoignage aza en Allemagne akina kolia poison na Congo akelela poison auprès de sa famille s'il vous plaît pour nani car parce que atina ye mbongo nde basombele ndaku toyebi bato yango nde bakoma na baje ezanga ntina comme bamonaki aye bamonika keno basecret ebima puisque bango balia mbongo e baluki baelimine nzambe amalamu heureusement poison touchaki me ebomaki ye te mesala badega moto akoma mwindo nde kaka ebeti ye nespace air basala opération bafungola kobanda na kingo ti na sala libumu po anini parce que biloko akati ebebaki parce que bapoison kongo wana jete ka ekoma ndenge wana soko goûte yango ai nde ezokitako do ti badécouvrir ti okendaka oyo ozoka badouleur ozosani basalaka babenga yango nini check up wana bakekuta deja oyo esimbaki barein or barein déjà vie ya moto yango wana yango bandeko faut ça très attention on a tellement de témoignages il y a ebele ya bamakambo au fait toyeka topesa message tokebisa to alerter vivre na ekenge loyenge te vie ya moko tu as des enfants tu as la famille tu as une femme tu as un mari o alingaka yo o ana besoin na yo o alinga mona yo okufa otiki bana mike okufa otiki mwasi no otiki mobali no otiki famille na yo ota mosusu bakontaka na yo ota mosusu lepoka yo ozali so yo oza te donc mobulu oyebi yango bien sikoyo baloyenge nini combien baotrouve bamawa kaka likolo ya basentiment
Comment pouvez-vous imaginer mutu ake ko accompagner ka master ke Congo lokola ba pire elenga ake ko accompagner soki na matanga soki na fête soki na nini so eloko nini et ake kuna ake kufa liwa ya yete. Vous pouvez imaginer. Vous pouvez imaginer. En fait, il y a babilo ezo salema. Donc les amis tokomi na biso na suka tolobeli sur la prudence. Motema mabe ekomi na kati ya sachet ya sika. Motema mabe ezalaka nango ezala nango mais ya niveau oyo modèle mambo ezo kendele komi nde mususu. Quelqu'un cherche à te faire du mal comme ça et en tout cas sans raison, sans motif car parce que pona yazo mona neti keno yo obongi. Ata so na bongi mais mutuna vie na ye quand même. Wana souffle de vie neti ngai, wana mai na makila na nzoto, wana makasi na nzoto. Tu peux faire même mieux que moi. Sikoyo kozwa nanga ko bonga nanga kozala nanga e déranger. Na nini? Nini yango o naza nango. Oyo kozwa te parce que wape mutu. Nini yango ya malonga. Oyo mbongo ekosomba na mokili oyo. Eza te mbongo toluka yango tosala yango. So nazwi makoki ya kosombela mba 10 livres. To ya 5 euros. To poudre soki. Mais tu peux aussi le faire. Si on a s'embellir, tu peux aussi t'embellir. Na 21e siècle, beauté eza nango ekosomba manango. Wapende longi ndenge. Wapende longi maseke. Mais na ba make-up penza o komi transformer bat ba reconnaître yote. Mais to mona rango. Siko yo yokela nka zuwa pona tie make-up. Oyokela nka zuwa pona lati body. Oyokela nka zuwa po mais attendez, ki zuwa ngo baby. Ki jalousie ngo baby en plus na 21e siècle. O nyonso za possible. Tozo kende wapi. Changeons. Ti au son de ma voix. Wa muto aketo. Yo penzo zala en tout cas so moni mutu na balolenge mo boye ça te dérange. Luka Nzambe. Répands-toi vraiment parce que c'est très dangereux. C'est très dangereux. Et finalité, tope sort. Na yo en tout cas, yoza mabe makasi parce que Bible zoloba, bato alolenge wana bakomona Nzambe te. Or so omoni Nzambe te omona Satana. Satana oza na moto. Et Nzambe ana posa te yo ke na moto. En tout cas, ozo yo kangai, yo progrès à moto dérangeaka yo. Tu as besoin de Jésus. Répands-toi, reçois Jésus dans ta vie. Aosungayo. Enfin que loko wana ekende. Parce que ça, semence ya malamu te. Vous voyez? Nzamba capable ya obikisa ya okangola yo, ya olongola ngo ya retransformer ya opeso motema ya Yesu. Motema ya Nzambe, motema bolingo. Motema oyo esepelaka na progrès ya moninga. Et puis, bato mitema mabe. Est-ce que boye barake motema mabe futa te? Est-ce que boye barake tant nga no sepela na progrès ya moninga te? Nga pe na otikela ozana progrès te. Pourquoi? Parce que Bible zoloba bozala mesurer na mesure obino bozo mesurer le. Oui, c'est ce que la Bible dit. Nzambe azongisela mutu na mutu kolandisa ma misala na ye. Quand toi tu n'es pas content au sepelaka te na progrès ya moninga. Toso moninga zue suyo na motema. Oki bientôt oki zuwa esali yo pasi. Tu t'attends quoi? Wa sirio pamboma. Nzamba opeso. Toma mbozo ozo penser au sala ba projet oza na wana esimba te. Esimba te parce que Nzamba aza juste juge. Bible zoloba asondara mitema. En fait, il te connaît. Peut-être yo kanisa ke no bat bayebi yo te. Babilo no sala rawana. Nengo pumbora na butu. Nengo yena roloka. Nengo tonga abaninga. Nengo bora ba vene ba comprena kote. Nzora ndeza yo ne mto sema azizani place bat bavandi. Okota molimo mobo ya confusion bat baswanaka. Ozana ba mamobo oyo mo oza conscient. Yo tam so kantike no bat te bat bayebi te men Nzamba yebi. Siko Nzambe a récompensé yo kaka selon ndenge ozo kanisa na ndenge ozo sala wana. Ko kanisa te ke tango yo zo sepela te na avancement ya mutu. Nde yo Nzamba opamboloto o sepe. Non, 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 non. Détrompe-toi. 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 Parce que Bible zoloba orolona. Yango obuka. Jamais orolona manga obuka malala. Le fait que toi tu es méchant.
le fait que yo motema mabe semence no yango na mabe obukanoka mabe obukanoka mabe kokanisa te ntango okanisa kosala motu mabe to soki osali motu mabe nde yo obongi to nde yo ozwi te eloo te ofuta d'une manière ou d'une autre eleka te ka nde nauta oloba faute de temps ta mosusu babilo mosusu to oloba ngo ka likolo moyen peut-être tofungwama makasi eza te tomeka kopesa mwa baconséquence ya bato ya mitema mabe ya bato basalaka baninga mabe tala nzambe basakanaka na ye te. On ne se moque pas de Dieu, dit la Bible. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Vouloir ou pas. Et puis, il y a des gens qui sont bête. Mutu mususu okende ko simba liso nzambe. Et tant que no simba ye kana minute wana vengeance na rétribution bandi. Et nzamba zala tellement jaloux na ba oya ye. Ko sa jeté. Il y a des témoignages à batou o baluka basa mabe basala pe même mabe mais nzamba défenda bango et à la fin bato baluka osa bango mabe ezela bango ngambo en tout cas ndeko nanga bongo la motema oui pesa vino na Yesu a capable ya o transformer yo so ndimeli Yesu a eu place ou accepter ou reconnaître que oza mabe c'est tout ce qui est à singa na moto reconnaître que oza mabe et que yé a koufela a capable ya oza place mabe wana pour transformer en malamu il fera son entrée en toi et ta vie changera mon motema mabe wana a longolango okoma na motema malamu à cause de molimo santo et yango ne muto kosala ke yo pe mambo ezalelo bien tu comprends un peu na place o ina baninga parce que ba progresser okoma siko sepela comme un avancement à baninga et ce qui fera que nzambe pe na tournaye a opambolo pourquoi parce que okomi siko na semence malamu olo na semence malamu et nzambe en retour a opambola obuka ozolona vous voyez en fait c'est ça les amis on est vers la fin tolobeli sur prudence et t'expliquer comment motema mabe komi na sachet ya sika bato ba osalela ezosa ba dégâts et façon bato ba obomana ba otsala na mabe esa pasi na mawa donc to bongisa et aux sengo mingi to renouveler alliance na nzambe ozayi muto bande kolinga nzambe mingi mais tu sens que okomi vraiment musika nzambe oza penza mutu oyo tu étais plus dans les bons, dans les biens, mais bah circonstances à vie, na ba réalité comme si au moins ndenge. En fait, le Seigneur t'interpelle. Zongela ba habitude no malamu. Oui, ba lemba ma kosa malamu te. Ba se repentara na malamu te. Tu restes bon. Oui, Bible zoloba kolemba osa malamu to buka na ngonga o esengeli. Vous voyez? Dieu, c'est la justice. Dieu, c'est la lumière. Dieu, c'est la positivité. Nangambo nzambe ezaka bien. Kokota puna te parce que bat basala ki mabe, ba finga ki ba yinaki, yo po comme na molimo vengeance fozong sa te. Tika ba ona mikumba la bango. Nzambe moko ayebi. Akota maamuna yo. Akota maamuna yo. Yo tikela ga mona malamu, tikela ga mona nzambe. Et ça a un avantage. Parce que motema mabe efuta ate samantha kei muto asali bongo azwi nini to pe bato basali bongo bazwi nini au contraire ba otikala kozana kimia te parce que ya makila moto ti vous croyez quoi ya makila moto e ba ofutango bandeko vivre na ekenge yaya sala très attention parce que bato nyonso bazala ndemo te ndeko ozozala na ye wana c'est important lukai oyebaye parce que modèle oyo vivre na ye ndenge ozo memela mambo zo kanisa ke non ndeko soki nani soki nini a fait très attention parce que oyo a okaniselo ebité okaniselo ebité a okaniselo ebité et o a obongisa et sera beti yango et ozala mabe makasi donc vraiment vivre na ekenge zala prudent lokola nyoka nde tolobaki et surtout kobondelaka mingi nzambe assainir entourage na yo
bato mabe ko détecter bango vraiment kolongola bango na cercle na yo koluka koyeba nani aza nani. C'est pas mauvais, hein? Demander à Dieu de te révéler l'état d'âme de ton ami, oui, de ton mari, de ton frère, de ta mère, de ta sœur. Au contraire, eza pona bolamu pe avantage na yo. Balobi te oyi na mutu, mais ozala na ba disposition moko boye. Oui, parce que mutu mabe aotikala mutu mabe, satana aotikala satana. Ouais, nde lo bat bayebaka te. Satana aotikala satana. Nde Moïse Matuta yemba lobi citron ate eteli nde nini ozala jamais na goût ya orange parce que eza citron. Nature ya citron eza ngai ate eteli jaune, nature na ye eza ngai aozalaka ngai. Voyez un peu. Satana akokomaka jamais nzambe. Bref, c'est ça. Vraiment, nous sommes à la fin. Ezalaki toli kati na bonzambe par rapport à actualité. Oui, tolobela actualité. Quand on est tolobaki ki, en tout cas, nous faisons un effort. Vraiment, tozala la page. On est trop occupé na ba mamususu, ce qui fait que des fois, moko et toujours côté ça penza ba biloko te, mais soki bo partager bandeko. Bozoko tina bo commenter, ba suggestion, ça va vraiment nous encourager et ça va nous pousser à vraiment tout ça effort, tout se dépasser pour tout le ça sacrifice vraiment malgré temps et permettre de mais tout se pédisabino parce que on a beaucoup à dire. On a vraiment beaucoup à dire les amis. Et nako bana osala ba vidéo awa to pe ba émission to ba voice to ba live, en tout cas croyez-moi bon dimate na vous allez puiser parce que j'ai la matière. Oui, mutu na mutu azana eloko o nzamba tshekati na ye et tango osala likambo ba objectif ba motivation ba tout ce que vous connaissez là. Et ils sont toujours différents par rapport à Mutuna Mutu. Et nous autres là, et quand on est Sabino, c'est pas parce que Toligny, notoriété, visibilité, tout ce que vous voulez, et tout le monde a toyo kaka, mais non, c'est parce que c'est Dieu qui a voulu et qui nous a envoyé aller parler pour nous sunga baïke. En tout cas, je vous aime et c'était ça pour aujourd'hui. Et tozonga lisusu poto continuer ko sepelisa bino ko pesa bino vraiment ba message ba news ba sango batoli pour na ko avertir ko encourager ko motiver ko alerter et osala malamu mingi. Soutenez-nous quand de tolobaka na bandenge nyonso, partagez nos liens, abonnez-vous massivement. Et moralement, soutenez-nous par vos prières, soutenez-nous. Et même financièrement, parce qu'on en a besoin pour te élargir tant qu'on méga osala bilo moko ou est vraiment professionnel. Et vous pouvez constater, on est encore au début. Babilo msubomo nezana nuka bongo. Mais avec le temps vraiment, et en tout cas, et osala vraiment mieux koleka. Donc, il y a vraiment besoin de soutien à bino, les amis. Et aussi, malobo na loboko, toko sala musala oyo malamu. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Et c'est là qui tolika tina bonzambe par rapport à l'actualité. Et pour n'aller l'autre souki awa. Merci beaucoup, à plus.